pour la makambo pe bikamo oyo azali ko salela biso na mboka nyonso. Amen peuple de Dieu. Toyaka pe pour la kopesa ye merci pour na liboso pe maboyo azobiseli biso na tongo ya lelo pour na koya pe kotele ba liboso na ye pe koluka elongi na ye. Amen peuple de Dieu. Nzambe oyo na kati na biso azali kosala toujours bikama pe azali ko continuer kosala bikama. Amen bana na Nzambe. Soki tobandi koloba kotanga bikama oyo nyonso oyo azali kosala na kati na biso na mikolo nyonso ezali koleka tokobanda vraiment ata bilongo tokobanda kosilisa pe lopango na biso na tante. Amen peuple de Dieu. Amen bana na Nzambe. Mais eloko ya motu ye ezali kaka keyeba ke na kati na biso Nzambe azali kokontinue mpe kosala mpe asalaka makambo makasi. Amen peuple de Dieu. Amen bana na Nzambe. Nzambe oyo azali ndenge moko lelo akozala mpe ndenge moko lobi mpe azali lisusu ndenge moko kaka ndenge azalaki banda ebandeli. Amen peuple de Dieu. Tozali kokende koleka na liloba na Nzambe. Mais avant wana toko pesa nanu quelques minutes na mama Esther pour na aluka nanu ata tola monene na Nzambe. Amen peuple de Dieu. Ezali moko ya ba témoignage parmi ebele oyo tokolekisa lelo pour na temps oyo tozalaka na mo mingi te vraiment. Amen peuple de Dieu. Mama Esther oki kozwa micro okomisa otatola Nzambe na yo. Pasteur. Amen, amen. Amen, amen. Merci l'église pour nous soutenir ou soutenir le problème que nous avons. Un problème depuis 2017, depuis papa Yananda, non, 2017, papa Wale Sayananda. Je ça moi un témoignage. Depuis que papa Yananda a bondé là, les gens qui ont été na koma na komba. Na boka ko futa sunda kote. So na zo futa zaka na benga na kozongisa. So mbongo na compte tika la kaka 00. Depuis 2017, il y a bitumba. Mais pour na kata kana mukuse. Leko benga papa wale sana kongo. Papa lubite. Ndenge bitumba makasi me eko mate ko kita menda kwa neko tala hapo kidete. Ngana di papa merci na yabili lo bawana. Un jour pe na ibe papa pasteur na ba document aboni pona ngabinda kwa neko tala hapo kidete bitumba na tie koleka. Amen. Mais jour na parce que na kata na mukuse. Jour ya tozo badi ba prière à 4 jours. Batinela nga déjà lettre pas shérif. Ba ino bazo musuna ndako. Le problème est parce que nous avons renouvelé les hommes en année. Donc, vous dites depuis partir à la période de Corona, nous avons renouvelé les hommes en année. Donc, vous dites que vous avez un modèle de hommes en année. Maman Marie, papa Théoba, ils ont aussi ma cacate. Nazo benga papa wale salvi. Ndako ne kokende kakate. Mais na zeka na konti. Mais ça nazo peut vraiment témoigner Joseph pour la consacrer na foi. Amen, amen. Aye continue la chérie parce qu'ailleurs non ozobi makala kina kokende atana kiwa menda ko tala ka kokende nazaka na kobonde bande ko ele fe ko za vraiment na ko balba ki ko za na bande ko na lingomba ko na ko soutenir yo tozala déjà famille so ki vraiment ko za ka na famille na lingomba ko yeba ke eya buto ya mo nzambe na ko akosekoelo amen nazala ki vraiment na kolemba na koenga bina suki me balaka ko soutenir abinda ko ne ko tikala kokende ndako na tikala kokende nazote madame suna voiture nazoli la mali sozokita mais bazote sakali no bazoba kolela tena kone kotika la kokende mais komba ki bituma makasi juste que jour ya prière baeba bimisinga na ndako ngana zona la prédication na Kinshasa leka prédication ici na moni papa wale sakena bureau pouf ngana bango na bengi na téléphone na bengi be ba mona mona azu abi mini lisu ngali papa ba bimisinga libanda aba bimisi OK problème exact mais ndako ne kotika la kokende bala moko na bengi papa no bino to sambela oyo liloba papa wale sambela na Kinshasa ekotika la kosala mbela e mata ekitanda ko ne kotika la kokende te
Amen. Après ça, on a maman, si c'est comme ça, tous autres que nous dans la hôtel, dans hôtel, dans la hôtel, quand il y a la conférence, dans la hôtel, il y a la papa. Autres autres dans hôtel pendant une semaine. Amen, amen. Nous avons dit que dans le cas malheur à l'évolution dans les ressources, parce que c'est un hôtel, on va hôtel pendant une semaine. Tu vas dire ce que tu vas pendant ça, dimanche, pour tous autres, ça là. Le commis combat. Balobi au foot à 10 000, on a bien 10 000 à l'heure. Au foot à 20 000. Mais la commission le mais parce que l'église peut soutenir Kingaï. Parce que dans l'église, n'a pas dit, n'a pas soutenir, tout ça, parce que l'église peut soutenir la monnaie, n'a pas besoin d'argent. Nous avons remercié l'église, va soutenir la monnaie, le peuple va soutenir. Nous avons mis dans un groupe. Mais là, comme la jour, il y a souk à la boba qui est vendredi, la carte n'a dit tout mal à boba, à la bouquita. Nous avons déjà dans la bagaille, n'a béni papa, abonné pour la gagne, parce que la boîte au final, on a eu la carte à mon poussé. Nous avons mis la mission sur le boum. N'a problème à la bagaille. Nous avons la carte à la boum. Nous avons la carte à la boum. Nous avons la foi. Nous avons la carte à la boum. Nous avons la carte à la boum. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, bana amen. Amen. Likamoyo, mama akati ya kola mukuse. Mais bato bazali na kati ya bandako bayebi eloko nini ezali kosala ke shérif tango azoya akangeli ondako amikiso elibanda bayebi eloko nini ezali kosala na kati ya motema epi mutu mpe akoki kopike crise na kati ya moyo makasi boye. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na mais parce que biso tozali bana na nzambe ça fait très longtemps tozali kobeta sete tozali kolobela que oya yo oyo nzambe apesi yo ezali kaka ya yo. Amen, peuple de Dieu. Oya yo ezali ya yo. Mongona akoki jamais koya kotelema na kati ya moi makasi ono soki ya tata mwasi ya mama kulutu ono soki ya nani aya kojaba kale na kati ya banzela na yo mpona baya kobotola yo ndako te non plus. Amen, peuple de Dieu. Tolobaka yango chaque fois tozali korepete eya butu eya moi fukama talela kaka nzambe. Fukama kaka talela nzambe oye bisika makanisi na biso ezali kosuka nde bisika ye azali kobanda. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Sala mama ezali tango tozali na kati ya mabondeli ya 3 jours nde bazoya koteleka linana tango tozali na kati ya mabondeli nzambe wana atali alobi te mona ozokosa okosala eloko ata moko te ti azongisi mama na kati ya batroi na ye. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Nyonso oyo ezali mpona nini mosala oyo mama oyo azali kosalela nzambe kutu moi ndenge tobandaki koloba liboso bandaka kobondela chaque fois mpona nzambe azongiso na kati ya batroi na yo bolambu yo osalela na bato ndenge ovandi awa belela na nzambe yebisa nzambe chaque fois papa bolambu oyo nga mpe nasala ezala teke nasali yango ikende kaka na ofele non plus bolambu wana nzambe akende kosisite mitema ata baoyo osaleli bolambu te bato mosusu ata ya bipai mosusu bazonga mpe basalela yo bolambu. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Ndeko mwasi ndeko mobali yebaki nguna azali bitumba ezali makasi. On le dit, on le répète chaque fois, nous sommes le centre de réveil. Nous allons l'église à Molimo. Nous allons lisusu na tante ya ko marcher bamo. Matamono se faut to ibisa na mukata ndenge ezali. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Nzambe na biso azwa lokongo obeta maboko makasi mpona témoignage. Nous allons passer par la parole maintenant. Tozali papa na mokanda ya Néhémie, chapitre 2, au Kotange la Biso, à partir du 9e verset, tina 19e, tina 20e, ezana suka. Mokanda ezali molai pona biso toloba moke, totelema pona koyoka liloba na Nzambe tolanda mokanda oyo na boke nyonso. Néhémie chapitre 2, du 9e au 20e verset. Tolanda la bokebi. Amen, amen. Amen. Amen, amen, peuple de Dieu. Amen. Nous allons lire la parole de Dieu dans le livre de Néhémie,
chapitre 2, à partir du verset 9 jusqu'au 20e verset, nous lisons. Je me rendis auprès des gouverneurs de province de l'autre côté du fleuve et je leur remis les lettres du roi. Le roi m'avait fait accompagner par des chefs de l'armée et par des cavaliers. Sanballat, le Horonite, le Tobia, le serviteur, Ammonite, l'ayant appris, prirent très mal le fait qu'un homme soit venu pour chercher le bien des fils d'Israël. J'arrivai à Jérusalem et j'y passai 3 jours. Puis, je me levai pendant la nuit avec quelques hommes, sans avoir indiqué à personne ce que mon Dieu m'avait mis au cœur, de faire pour Jérusalem. Il n'y avait avec moi d'autres bêtes de somme que l'animal que je montais. Je sortis de nuit par la porte de la vallée, dans la direction de la source du dragon et vers la porte du fumier. En inspectant les murailles de Jérusalem qui avaient des brèches et ses portes dévorées par le feu. Je passais près de la porte de la source et près de l'étang du roi. Et il n'y avait pas de place où la bête qui était sous moi puisse passer. Je montais de nuit par le ravin et j'inspectais la muraille. Puis je rentrais par la porte de la vallée et je fus ainsi de retour. Les magistrats ignoraient où j'étais allé et ce que je faisais. Jusqu'à ce moment, je n'avais rien raconté aux Juifs, ni aux sacrificateurs, ni aux grands, ni aux magistrats, ni aux autres qui avaient une fonction quelconque. Je leur dis alors, vous voyez le malheureux où nous sommes. Vous voyez le malheureux où nous sommes. Jérusalem est détruite et ses portes sont brûlées par le feu. Venez, rebâtissons la muraille de Jérusalem et nous ne serons plus dans le déshonneur. Et je leur racontais comment la bonne main de mon Dieu était sur moi et quelles paroles le roi m'avait adressées. Ils dirent, lèvons-nous et bâtissons. Et ils se fortifièrent dans cette bonne résolution. Sanballat, le Héronite, Tobia, le serviteur, Ammonite et Geshem, l'arabe, l'ayant appris, se moquèrent de nous et nous méprisèrent. Ils dirent, que faites-vous là? Vous révoltez-vous contre le roi? Je leur fis cette réponse. Le Dieu des cieux nous donnera le succès. Nous, ses serviteurs, nous nous lèverons et nous bâtirons. Mais vous n'avez ni part, ni droit, ni souvenir dans Jérusalem. Parole du Seigneur. Amen. Moi, c'est des Komobali. On peut ça quand même avec une attention soutenue. Nakozoyoka katamuke pona oyoka eloko nini mukanda na Nzambe wezali koyebisa biso. Nous savons tous que tozali na kati ya thème na biso centrale, le juste vivra par la foi. Oyo tozali kolobela mutu moi tongo pokwa ke moyenge bene le juste oyo azali kobika à partir ya kondema oyo ezali na kati na ye. Moyenge bene azali le juste c'est qui azali mutu oyo azali kotambola chaque fois na kobanga Nzambe. Tango azali kotambola na kobanga Nzambe, yeba ke ton Dieu va te justifier. Tango ko justifier yo nde okobanda komona kolamo na Nzambe bisika nyonso ozali kokende. Mukanda wana ezali ko continuer ezali koloba. Mais s'il se détourne, yo ozali motondemeli Nzambe, ozali na kati ya kondema.
mais soki obandi lisusu kozala banzela kokende banzela oyo ezali kosepelisa na nzambe te nzambe akosepela te. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Ke nzambe akosepela te po yo ondimeli ye mpona nini okende kokota lisusu na banzela mosusu oyo ezali kosepelisa kombo na ye te. Ntango kaka ozali kokende kopanzi yebaki nzambe akosepela te na yo, akosepela te na makambo oyo nyonso yo okomanda kosala. La fois passée bapesaki biso sous terme ezalaki tel qu'il est, tel nous sommes. Lolenge ya azali ezali lolenge mpe biso tozali. Mpona nini? Parce que la évangile il a dit créons l'homme à notre image. Donc ndenge ovandi wana ozali mutu oyo okelami na image de Dieu. Ozali mutu nzambe ndenge ovandi wana. Mais ozali lokola ye ndenge nini tango ye azali kovanda na kati na yo. Tango ozali kovandisa ye na kati na yo nde okokokana na ye. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Yango wana tel qu'il est, tel nous sommes. Tango okobanda kovandisa ye na kati na yo nde okomona ke makambo nyonso oyo okobanda kosala makambo wana mpe nzambe akobanda chaque fois kotya yo loboko. Akobanda pe kokota na kati ya misala na yo, akobanda kokota na kati ya makambo na yo ezala likambo songolo, likambo pakala. Nzambe akomimonisa pe na kati ya makambo na yo. Cela n'exclut pas que tozala prudent awa na sa mokili. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Nazali koloba tozala prudent pour quelle raison? Pour ebele na kati na biso na kati ya bato ebele oyo toyebani na bango baeshue ezala na kati ya misala na maboko, ezala na kati ya libala, ezala même ntina niveau politique na misala oyo tozali kosala baeshue mpona nini? Parce que batikala jamais kokanisa na motu na bango ke monguna azalaka. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Alobi olandanga vraiment avec une attention soutenue. Donc batikala na nokoyeba te que non ndenge tozali kotambola boye bangona pe bazalaka. Batwana okomona ebele ils ont échoué parce qu'il dit wana ezalaki na moto na bango te. Azokanisa ndenge azali kobima chaque fois na tongo akei musala na poko azongi bien akeko sala mususu akeko sala musala mususu akanisi ke même voisin oyo azali kovanda na epembeni azali kosepela. Makanisi wana esali ke bato ebele to échoué na makambo mususu songolo makambo pakala. Ndenge ozali boye ozali kovanda awa ozali kotambola de komwasi de komobali parce que nous avons dit que nous sommes église de réveil. Nous devons nous dire les choses ndenge ezali. Yebake munguna azalaka. Il y a toujours des ennemis partout. Namnoko ya moka bazali koloba mwendende lupezu zoloka muswila. Donc eligi koloba nini? Omoni pese ndenga tambola kawana soso alingaka te. Soki amoni kaka pesa zoleka soso akokeni makaka mbangu akaka ye. Ata pesa zotambola alikala mupepe. Ata azobima akende pe koluka eloko akolia. Mais soso ye alingaka komona te. Okomona kaka akolinga kaka akima mbango asote likolo alia ye. Donc tikala koyeba wana ndenge uvandi awa boyi. Ne pense pas que bato nyonso ozo kutana kana bango ezala na place à musala. Ezala même na kati ya mabota na biso. Ezala na bakamarade tozali kokutana na bisika tozali kokende de komwasi de komobali kanga lelo yeba ke bato nyonso balingaka te ndenge bazali komona yo peut-être ozali kobima oke musala ozali kosala makambo songolo makambo pakala. Bato oyo bazali koya na bomoi na biso et puis bazobanda koyina yo na ngonga nini ngonga oyo yo ndenge ozali boye ofandi okepe kotumbola moto te. Tu n'as pas fait quelque chose du mal à quelqu'un. Osali likambo te. Okomona kaka moto moko atelemi kaka epai boye alobi non nasepelaka na ye te. Ah ye azalaka faire mingi. Donc dans le vide comme ça azobanda koyina yo olobi ata eloko te. Tu n'as rien dit olobi te.
azolo bani ye azalo lendo mingi o pona nini boye pona nini azo ya kaka boye sans que osala eloko boko otamboli atakoto na kombo na ite. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Makambo nyonso oyo tozali kolobela yango butu boye pona nini ndeko ezali pona conscience ezonga. Ntango makambo oyo okoyeba kovandisi yango okomona ke même likambo ezwi yo même ozali na likambo songolo likambo pakala jamais okokende koyebisa yango mutu nyonso awa na mokili. Amen, peuple de Dieu. Ata likambo ezwi yo ya ndenge nini okomona ke okoki koyebisa yango mutu nyonso te. Parce que ezali na mutu mosusu oza na likambo oke oyebisi ye naza na likambo songolo naza na likambo pakala okanisi ke ozali koyebisa ndeko ntango okopesa kaka mokongo boye akoyebiso alobi yo nano omoni pasi te yo okomona pasi yo nano oleli te yo okolela. Il y a des gens comme ça na mokili kanga yeba ntango okoyeba ke bango na bazalaka ya yo makambo okobanda koyebisa n'importe qui te. Quelquefois il faut obona sekele obundi oyebi ke je peux me confier na mutu songolo kaka mutu pakala okobanda koyebisa même dans la propre famille. Ba mosusu bakokende musika bazali kosepela ntango bazali komona yo na ozali kolela akokende musika même il peut même te le dire en face comme ça que non ndenge ozali wana papa Olivier nano moni pasi te yo okomona yango babenga no musala azoloba awa siko babengenye musala tokokani po ya bimaka kendaka akomi pe kosima bongo na maboko akomi pe na carte de crédit donc tokomona sikoyo ye awa musala esili tokokani mutuka ekufi akotene bazali koloba awa nyonso tokomi bato ya makolo tokomona bisika nini ndenge nini akobanda lisusu kolabokana ntongo apelisi akei ezala bazio na mosala meme des camarades ya mosala bato ya mosala oyo tozali kokutana na bango okoma place bisika ya mosala chef abandi kotya yoka mingi tokomona bakoluka bakota kaka na se bakomi koyina yo meme na mosala mpona nini parce que bakonzi ya mosala bazali kotya yoka mingi bazali koapresio ndenge ozali kosala mosala moto yango oyo azali koyina yo osali eloko te osali eloko ata moko te ndeko mwasi ndeko mobali makambo oyo tozali koloba kobetela yango sete motu oyo kanga yeba kanga nango na motema yeba ndenge nini akotambola bisika nini okoleka makambo nini oyo okoki kokangela epuis motu nini yango okoki kokangela makambo na yo. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Soki okei musika par exemple ntango tozali kotanga na Jean 11 ozali komona ke Jésus-Christ mwana na Nzambe décision ekweyaki mpona koboma ye kan ezali ntango Jésus-Christ asekisi Lazare na kufa. Famille oyo ya Marie Marthe na ndeko na bango famille oyo 3 personnes bato oyo bavandi bazali na ndeko mosusu te ndeko na bango abeliti akufi bato oyo baluki Nzambe aye komonisa na kati ya bomoi na bango asekwisi ndeko na bango. Eske ezali likambo ya mabe te ezali likambo ya malamu me tala kaka ntango Jésus-Christ azali kosekwisa Lazare nde basouverain sacrificateur bazali kokota réunion babi awa ekomi ya boyi mutu nyonso oyo akotya maboko likolo antuka ifo tokate mutu totya ye na kikusu bien ke babandaki deja koluka ye avant me ntango kaka asekwisi Lazare soki otangi Jean 11 okomona tanga mokanda jusqu'à la fin okomona ntango basouverain sacrificateur bakutani babi te non maintenant trop c'est trop oyo nyonso akokuta ye na mitif donc amema ye na tribunal mpona kokata ye mutu likambo nini ya mabe asalaki awa parce que amimonisaki na kati ya bomo ya famille oyo asekwisi ndeko oyo c'est ça ndenge moko nayo ndeko mwasi ndeko mobali bitumba oyo yo ozali komona lelo ezali par rapport ya conscience oyo ozwi na mokanda oyo papa auti kotanga mokanda ya Néhémie ezali mokanda molai soko bandia mona ebandeli ozali komona ke
Israël va mener bango na déportation na Babylone. Baye mona ya bundisi bango, bebisi onyoso na bango, amemi bango baki na déportation batebe. Mais parmi bango, ezalaki pe na Néhémie oyo neti bazalaki bato moko batangaki classe. Néhémie akomaki kosala na ndako ya mokonzi. Malgré que ba déportaki bango, mais akomi kosala epai ya roi. Jour mosusu azokende koservir roi vers la mesa, mokonzi roi azali kotala ye abime yo ozalaka chaque fois esengo mais azotala oyo na elongi nazomona ke oza na mawa mingi mawa ezali mingi na kati ya motema na eloko nini ozali nango nde Néhémie azali koyebisa ye ke non soki roi akoki kopermettre ngai kopesa ngai mpe bakoki mpona nazonga epai na biso mpo banda Babylone asali bango bitumba oyebi ke bamboka ya kala nyonso ezalaki toujours na bamirai bazotya bamire mpona bangona bakota te me banda Babylone ayaki kosala bitumba na Jérusalem abukaki bamire nyonso wana Néhémie sikoyo azokanisa basango oyo azali koyoka ezali kowuta epai na bango alobi ke non mokonzi soki okoki kopermettre ngai nakende natonga ata bisika yelita bandeko na ngai bazali natelemisa ata mur. Amen, peuple de Dieu. Pour la nini parce que roi amonaki ye na elongi ya mawa. Roi amoni na elongi ya kolela. Roi atuni ye ke eloko nini oyo ezali kotungiso na motema. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Tika Nzambe oyo tozali kobondela yo na ngai motu moi. Nzambe oyo na pokwa lelo atuna yo mpe likambo nini ezali kotungiso na kati ya motema. Nzambe oyo atuna yo mpe likambo nini ezali kotungiso na kati ya motema. Nayebi ke tozali na makambo ebele. Bafamille etikali bisika etikali. Mabota mosusu bazali kolinga ko bazali kokoka te kosangana bazali kokutana te famille déchirée par des problèmes et des problèmes malgré que tozali koya chaque fois na lingomba mais likambo oyo ezali kotungisa biso chaque fois na motema famille oyo ekosangana lisusu koloni soni ekolongwa lisusu na kati ya famille na biso koloni nyonso ani esalaka pe pasi biso na motema quelquefois oya na kati ya losambo mais tozomona kaka elongi ndenge wana mais tika na pokwa lelo de komwasi de komobali Nzambe oyo ozali koluka butu moyo atuna yo pe quel est le problème que tu as dans ton cœur et puis apesa yo pe makoki ndenge apesaki Néhémie mpona akende kotonga mire ya Jérusalem. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Amen, bota na Nzambe. Mais tala tango bazali kopesa Néhémie makoki akutani na roi apesi makoki akomingi mikanda ke non kende apesi tina babiloko nyonso ya kotonga nango nini mais mukanda ezali koloba ke ezali na bato mibale oyo papa atangi makombo awa ezali na Sanballat le Horonite et Tobija le serviteur ammonite bato mibale oyo tango bazali koyoka ke Néhémie mutu moko azwani pona aya ko reconstruire mire ya Jérusalem bato mibale oyo basepelite. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Yango wana nde oyoki na emission na ebandeli ke mwenene lope sozoloka muswina pona famille etombwama ezali besoin te na 10 personnes mutu moko kaka une seule personne bakoki kotombola ye na kati ya libota pona asalisa libota mobimba. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Wana oyo bakoki kotombola na kati ya libota pona kosalisa libota na ye ezali yo ndenge ofandi wana. C'est toi aujourd'hui. Amen. Alors tika Nzambe atombola yo makasi. Nzambe apesa yo mpe makoki malgré bangona bazali koloba gauche droite mais Nzambe apesa yo makoki mpona osalisa mpe libota na yo famille na yo mpe soni elongwa famille na yo esangana otika pe koyoka basango kaka batanga otuka kama bakuna bazali kobomana bazali kosala boye biloko nyonso wana esila
Nzambe apesa yo makoki neti apesaki Nehemi mpona kokende kosalisa Israele mobimba butu moko mpona kosalisa mboka mobimba. Nzambe oyo ozali koluka butu moi atelema mpe na kati ya bomoi na yo apesa yo mpe makoki oyeba mpe ndenge nini ya kosalisa libota na yo. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Mais malgré tout ça, malgré bango babandaki kolinga te basepeli te oyo basambalati et Tobisha ndenge babandaki kosepela te, mais Nehemi akeiti na Israel. Tango azali kokoma na Israel, tango azali kokoma na kati ya mboka na bango, akendeki mbala moko te avandisi bato no nga na sololi na Nzambe, Nzambe apesi ngai profesi boye alobi boye te. Mukani ezali koloba ke abandaki kobima butu amati likolo apunda azali nanu kokende kotala amona badega nini esalami na kati ya mboka azobima butu me moto oyo Nzambe apesi roi apesi ye biloko me azali kobima butu nalingi koyebisa ndenge nini ndeko mwasi ndeko mobali en tant que mwana na Nzambe soki Nzambe alobeli yo likambo quelquefois il faut ozala nanu na secret. Amen, peuple de Dieu. Il faut koyeba ndenge nini ya kobomba tala nanu alobite me bato mosusu bazalaki nzinga tango bayoki na minoko ya bato mosusu basiliki sambala etobija basiliki bakomi koseka bango babi amo moto amonani mpona aya kotonga lisusu aya kotonga mboka oyo alongola soni na kati ya libota oyo mongona alingi komona kaka pasi oyo ezali na kati ya libota na yo alingi komona yo kaka ndenge ozali wana ozali na eloko moko te ndenge ozali wana ozali kaka pasi na pasi yango nde situation oyo mongona alingi komona yo alingi koyoka teke ndenge ozali wana okanisi mpe likambo moko ya malamu mpona kokende kosalisa libota na yo mpona soni elongo na kati ya libota na yo mongona alingi ndenge wana te. Mungona alingi te ndeko mwasi ndeko mobali mukana oyo ya Nehemi soki otanga ngo continue nango okomona ke tango Nehemi azoya kodeside mpona kosalisa libota kotonga mire ya Jerusalem ayebisi bato oyo babandaki kotonga loboko moko ezali kotonga mosusu esindi munduki. Amen, peuple de Dieu. Mpona nini parce que mongona akoki kobima na tango nyonso mongona akoki kobima na ngonga nyonso me oyo koto oyo ozali kosala mosala obosaka munduki na yo te zala na mopanga na yo na maboko oka o mongona aye lisusu mpona koya kobuka lisusu mire oyo totongi oyo Nzambe asalisi biso oyo Nzambe apesi biso makoki ke tosalisa tosala mopanga na yo ezala na maboko mpona koyeba ndenge nini ya kosedefanda elingi koloba nini tango Nzambe azali kopesa yo makoki ya kosalisa ndeko mwasi ndeko mobali cela ne signifie pas que bitumba esili ezali na moma wana nde bitumba ekokoma makasi ezali na moma wana nde okomona makambo ekoya ndenge na ndenge me yo zala na mopanga yeba ndenge nini ya kodefendre ce qui est à toi yeba ndenge nini ya kodefendre oyo Nzambe atio na kati ya maboko yeba ndenge nini ya koezala par tous les moyens na ndenge nyonso yeba ndenge nini ya kodefendre ce qui est à toi po oya yo ezali ya yo oya moninga ezali pe ya moninga ndenge toyawa biso nyonso na sa mokili Nzambe apesa mutu na mutu likambo na ye n'accepte jamais que mutu mosusu aya konyata oya aya koetufe oyo Nzambe atio na kati ya maboko aya koetufe kobebisa ya yo misala te ndeko mwasi ndeko mobali. Église de l'éveil tozali bato akolala te tozali bato apongi te mukana ezoyebisa biso qu'il faut rester botikala vigilant résister au diable et il fuira loin de vous. Tango chaque fois ozali komona likambo songolo likambo pakala ezali koyela yo otelemi na kati ya losambo ozali kobondela mongona azali kokima azali kokende me yebaki kokende azali kokende azali koluka mpe bamosusu mpona baya me tango azali koya akuta yo toujours kotelemi na kati ya losambo. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Nzambe. Amen, libota na Nzambe. Ndeko mwasi ndeko mobali tika ete Nzambe ya makoki Nzambe oyo ayokaki kolela ya Nehemi
Zambe wana ayoka pe kolela na yo. Ndenge obandi awa boye. Zambe amona pe kolela na yo, atuna yo pe. Mwana na ngai oleli pe mingi likambo nini. Otanga makambo nyonso ana pa Zambe. Zambe wana pe akopesa yo makoki. Pona kosalisa libota na yo. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na Zambe. Amen. Biso tozali awa boye, biso nyonso ndenge tobandi boye. Mutu moko te azali épargné. Que ndeko na ye quelque part azali komona pasi. Ndeko na ye quelque part. Ezali makambo tozali na mona kati ya mitema. Na bandeko na nga bazali na Pointe Noire, pona bazali na Braza, bazali na Kinshasa, pasi kaka na pasi. Makambo ezokende liboso te. Makambo ezali Zambe akita na kati ya motema na yo. Atuna yo, apesa yo pe makoki. Oyeba ndenge nini ya kobatela, oyeba ndenge nini pe ya kosalisa bandeko na yo. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, bana na Zambe. Amen. Tobetela liloba na Zambe maboko. Avant que les Kanama Kamususu, nous allons faire des requêtes, nous allons faire des Nzambe. Bandeko oyo bazali kobeta ba instrument bazala pembeni mpona kotiela biso mpe mwa makelele. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Tozali okende ko tozali kosenga ezali kaka requête moko tokosenga mpona nini tokosenga epai ya Nzambe que le feu de Dieu descende tokosenga na Nzambe moto na ye ekita moto ekita mpona nini ekende nano kokonsole baoyo nyonso baprovoka malere na biso oyo nyonso bazali kokotela biso na kati ya makita mutu moi oyo alingi ndenge otelemi awa obanda kaka kolela ozala ata na eloko moko te na maboko oyo alingi te ndenge ozali awa boye ayoka yo kaka kino ndenge azali wana akufa oyo azali kokota bareunion mutu moi mpona koya ndeko mwasi ndeko mobali kobebisa oyo Nzambe atiola maboko ozali kotelema ezali kaka requête moko ozali kosala tour ozali kobeta maboko ozobelela moto na Nzambe mpona ekonsome oyo nyonso bazali kotia trouble na bomoi na biso tobeleli moto na Nzambe na kombo na Yesu Kristo que le feu de Dieu descende oyo nyonso azali kolelesa ngai oyo nyonso azali koluka ngai nalala na nse oyo nyonso azali kolinga ngai na mona nzete que le feu de Dieu descende moto na Nzambe ekita moto na Nzambe ekita moto na Nzambe ekita moto na Nzambe ekita ekita esuka oyo nyonso ya molili bisala nyonso ya sata lelo esali lelo oyo nyonso azali oyo nyonso azali oyo nyonso azali kopesa moto na Nzambe ekita ebana kotuka ebana kobekisa oyo nyonso ya molili bisala nyonso ya satana au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo oh Seigneur amen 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 bana na Nzambe amen peuple de Dieu